Est-ce que toi va bien PD et ça la rayo bien to et vous pesa kokanda nga trouva na normal pour PD za komba mutu PD za komba mutu baluka ska komba l'équipe PD ba benga ngai ba sentiment où isa ngi ko yela nga te est-ce moko que ils interdit na mission nzambe e bandal kuta nga kuna yake okutango ya musana yake okutango nga na mutali boso te na yake okutango ne ko kutango mokili nga pe na yo sa nga mutali boso te na musala mais oui nga linga nde tinga buna linga ba remorque ba biluka minene mituka minene nyoso te ekota c'est vrai oui mituka nyoso nyoso ekota wana mo ndi yo moko ezo créer lo mabe e créer ngelo te po nde tinga ba catch na nzoto na sala nga mukusa na linga ba remorque et moïd bobela bate na bela na docteur dans le ben na docteur bon na lolo na li felo na zanga moko na zanga moten on se signe no li fait na zana bata somo ke somo neti banani na tanga na kombote pardon aba Michael Jackson toza biso nyonso elongo tozika kaka me nga na ozika te nga na olimwa neti ba ministère Congo ndenge ozala bona li fait tozaka ebele tozala bafali ekenda bongo tozala batata vous cheka fali quoi oh pour biso nyonso tosala option moko c'est vrai oui mon abeli bazopula na kati ba superme ya bana mibali nde sala te belisa bango na kati wana ezalaki bapedi akala nde tinga boye na timba tina ti kani na bisika ma yango efanda na okotisa mpe alibobo na bimisa yango na bwaki yango okotisa liboko koma oui bafi balongola zemi ndeni atekaka mpe na bafi na bafi sala commerce ya bafi ekendaka bongo atekaka mpe na bafi otekaka bango ndeni so na posa fei bisinga na propose yo bombelinga combien na ye l'office tous les races afi oloba naza na bango donc na telefone otyaka mpe na bastati oyo oui ekendaka bongo mais bafi yango bana baparent te baza na parent bongo nde naza parent te ngani yabotama na nzete nga yebi mpe ko na fai na vie na nga mo boye paster mo baobenga abengi mpe ako na appel na whatsapp ke abengi mpe na whatsapp ko na poso mpe bato bayaka ebele esu na église na babakisa mema koma ebele wana mpe namonaki mpe nde lobi nzambe docteur toza na bapaster toza na bacommerçant na bato ya mbongo est-ce que c'est arrivé là mpe déjà paster mo paster mo songolo azoluka abima nao arrivé là ngai mpe asango ah bon oui na bima dia na sango moko boye Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, les lots na plateau nangai, nous allons inviter moko mais na golingate na présenter ye moko à se présenter parce que mamto sola awa l'aime subino boko façon bo bon la mo na yebité na PC ka rambote pour vous découvrir. Bonjour Lick. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Na mo nous a stressé hein? Non, pas na yoka bien te. Oka mo bien te. Ni na mo bien Ah ben la malaria déranger nga. Malaria faut rétablir, se rétablir moins vite. Hein? Oui, oui. Lick, le long Luka qui est vraiment tout bête ma solo parce que na mon akayo, aux garçons, bien nous femme et homme, je sais pas na bien on est garçon oyo, au salara vivara na yo na vie na yo, tambola na maramu na yo, oyo ils ko engagé kaka yo, tout bête ma solo Lick, bate mukimokili baby ke Lick, oza ne ba bien PD. Est-ce que toi vas bien PD et ça la rayo bien to et vous pesa kokanda nga trouva na normal pour PD za komba mutu PD za komba mutu baluka ska komba l'équipe PD ba benga ngai tu vois on normal oui on trouve on normal dès monsieur bazala PD bien PD ndeni mais yo tellement nga trouva on normal pour za tona banda on mtatinda nga te poto na otika on mtatinda ngai et bandon
idée yango ya kokoma PD en question eutaka wapi? Est-ce que okola mbala moko ozwi gu yango pa ya bamaster to eza ine obotama nango? Penga botama bo eza volonté na ngai. Obotama nango mwana? Oui, nabotama yango depuis mwana sini akomi boye. Mais baya yango mais nakomi otikatika malembe yo mobikande kenda nango. Otika malembe. Oui, est-ce que c'est facile? Oui, c'est facile pour ton bandango mutatinda te pour ton otika mutatinda ngai. Na bandango no bopete nyonso. Na otika pe na bopete nyonso. Liki yebisa biso lelo oza âge ni? Nga na koksi 23 ans. 23 ans d'âge. Vraiment jeune, très jeune. Nde bobimaka wana botamona ba master na yo boke ba staff. Ba jara ba ya mibali nini oyo ba préférer bazwa bino? Ba tonton mo ka ya bien mi kande kinda na ba tonton kaka. Ba tonton. Oui. Est-ce que yo mo mituna ta ba question est-ce que ba tonton on bazwa nga boye ni baluka pa na miso to na nga? Baluka elo te nga ba pesa nga mbongo eloko nga pe na luka ka bon pe bazio pe bazango posa ekenda bon pongo epa na nga so luki nga na ndenge mabe ozwani lote. Ozwe lote. Putongo yo ke luki ke osalela nga pe na mai no nga pe na osalela yo to osalela na. Yaza na mai donc bon ba kenda bongo sans va se protéger na oui, nga pe na olinga te so na teke muto azaba makambu nga pe na olinga te ke to sa bongo. Donc na olinga ke na tikanelo no moko putongo yo ke sanga mabenga pe na salo mabe. Ekenda bongo. Mais tongo sala bongo est-ce que dit que ba maladie eze belé na mokili? Est-ce que mutu oye azio bongo na sima? Azio bongo na sima. Sima ba yebi ba ezalaka trop facile pour nous attraper ba maladie. Bobanga raté. Nga mona docteur vinanga. Nga mona docteur vinanga na tonga kala bande kukufa mbi po baye ko salela te. Ngani na izabu na ebi osalela makambo wana nyonso. Ndasu na uso sa makambo na ngai donc so elali so uto sala so lali e matos kana minso wana so sisinde okubimisa ngo ebima nyonso ekenda nango pa ite obalba keke ekenda boye ba ekenda pa ite ebima comment omisa comment il faut fanda okembi yango après bimi okembi yango lo wa mwasa zo oui eza pe fi so ki uto saba makambo ni okemba mai wana so za posa zo zemiti fa kemba mai wana. La plupart des filles belées parfois bah ebi na bango oui bah net hein yoza muta indu sasa oui nga na docteur a vina pour na linga buzo batina vina nga et arrivé là bino pe ozaki na mastermind très proche à kufa na makambo ya kufa pour na makambo famille na bango ya kufa pour na makambo famille na bango nani donc ozaki na ba master o ba kufa na oui mbolo Jonathan mbolo ya kufa pour na makambo na bango. Il paraît qu'il y a Bela malaria cérébrale, oh ma comme qui pédé non jamais. Mais bah tu vas le voir que un peu va pédé nous sous. Bah faire na banda ku mon abeli bazo pour la kati ba super mi ya bana mibali ndé sala ke beli sa ba na kati. Wana ezala ba pédé kala ndé tingabo. Na timba tina ti. Quand il est ici comme moi fan na côté c'est pas le beau na bimisa on a boaka côté le beau comment oui ba fi ba longo la zeminde amsu ba sala la pompe wana abiton atongoli ndeti na bona sala la pompe na lisite bana osela bana osala lango mais na comme bimisa ka normal na militi ya moto après na kina toilette na fanzi na kembi ka yango mutebi ma po eke paite omona ka yango na yango mutebi ma ba super mais lik. Est-ce que vous avez un boulot makasi ou sinon vous avez un sali systématique après vous avez un moto mais la moto est un boulot makasi ça on dit la fac et on dit la moté yo qui au forcer na tiba ya on a nenga si matériel les tinga force na ngate na force na ngate et pas na mona ngo boulot te pour dana mesana na mesana déjà na mona boulot ndeni ya sentiment na oui ils ont sentiment na option na pona na tsaka na sa nyonso. Mais beaucoup de gens ont des difficultés dans ma campagne. Beaucoup de gens ont des mais oui, na linga ndeti nga buna linga ba remorque ba biloka minene mituka minene nyoso te ekota. C'est vrai. Oui.
ekrele elote mpo ndeti ngai baketch na nzoto na ngai mokusa na ninga baremort nabelango te nga na docteur da naloba na docteur tozocontinue mission na biso lik kaka olobi oza docteur wana bien voilà oza vraiment docteur oza na expert na matière na yo oyo olingaka mingi batakisi bakoma ebele obi yo bakoboma te bakolia yo te lelo bajara bato nini oyo soki obimi na bango oyo se retrouvaka financièrement wana badocteur toza na bapaster toza na bacommerçant na bata mbongo est-ce que c'est arrivé là mpe déjà pasteur mo pasteur mo songolo azoluka abima nao arrivé là pas sango. Ah bon? Oui, na demande diana sango mo boue. Na fion sa diana sango mo boue. Sango luki obima. Oui, to sala ngo, pozala na posa na ngo, to sala ngo. Ape shombo. Oui, ekenda bon, fa pesa kambo. Aluki loko, fa zo pe lokos. Azali na posa viande fraîche, alia viande là. Na pesi viande là. Est-ce que spirituellement, est-ce que bibo ya no luka? Azwe lote ponga pe na zo ki elote pa ne. Ozo ndetini. So kende kusanga mabe. Mape ngena sali mabe pona zaina ba sperme ne na nzoto na nga. Mais tant que ozo vivre ti lelo. Wana bomo. Bato wana onyo sala na bango ba sande ti sango vraiment ba sango ba batmo ba trop na ba makamwa e mabebele. Tant aya article baba asali bosali systématique on est-ce que semence oyo otika pa na yo eza trop spirituel yo oye bango te malgré zo vivre na yo oyo ya longoli yo na nzoto oza na 23 ans est-ce que avenir na yo si do koma na ba 40 ans avenir na nga yebi ke na oza madame na oza femme d'affaires na oza madame ke somo na bandu boka ba Dubai alongo le loti oui. Avenir aux femmes de fer. Oui, oui. Allons le lot. Maman, comment on va faire ça? Oh. This one montagne faut les béton atteint. Montagne est montant habitat. Il y a les gars 1000, 100, 500. Et kenda bon. 1500. On est bon makamuna. Mais tu te aussi retrouves après dans maman. Mais oui. Si na pona musalo c'est que retrouve na ngai. Les arabes na boulot. Oui, option na pona. Option na pona. Wana ko za pena chérie. Ah mi bali. To yo na mi bali na chérie. Baka balbata fuza peta na mbala ngo bazata moko. Ele mi bali. Lazana mi bali. Pona ndumba. Wa ndumba. Oui. Oyo pede mo na mbali moko te. Peda ndumba ninga. Mbali moko pa nyokola nga. Mbala oni ba mbali pe ba nyokola bino basa. Bazali atinda nga nakenda kulukile mbongo na ile kipwani. Boni kwata majibo yeko. Wana ba benga wa buchu. Papasha. Papasha. Donc papasha ba noko mo ba playboy mo basa apipa pe na yo bazali. Atinga na kulukile mbongo na ina pesi asomba pwani. Mais rivela bino po yo mo tomba mourir ya mbali mo. Oui. Oui. Afana na bandal. Yanga wana fana na bandal mais nga pesa ke lotinde ya ko pesa nga. Faut habiter na trop cher. Lik, est-ce que tu es sérieux? Vraiment sérieux dans ma mozolo ba? Oui, bien sérieux. Un jour au boula répéter au bota. Un jour na boula na bota. Na sente mwasi to bota za bala pe mwasi kenda bongo o eza na bo jeunesse ekenda bongo poto na lobeke to na banda ki omuta tindenga te poto na otika omuta tinda ngai na bula ke funa bota na za na mwasi na ngala bana na ndaku po kenda bongo mais tangu lelo ozo vanda boye bongo na oza ki jeunesse ozo sakala na yo est-ce que vite que moi mbilinga mo pe koyela on a vite pe perdre vie na yo ikola ba sentiment o eza ngelo koyela nga te moko est-ce que c'est interdit na mission nzambe e bandal kuta nga kuna yake kuta ya musana yake kuta
nga na muta liboso te naye kokutanga naye kokutanga mokili nga mpe na yo sala wana nga muta liboso te na mosala nde balobaka eza lisumu nzambe pena aboma Sodome et Gomorrhe mpo nango donc bino to bosala yango lelo osatana te ke un jour mpe na ozala juge mpa nzambe aojuge ngai ese osambela mpe bona lola na lifelo ngo naozala nga moko naozala nga mo te ososinyano lifelo naozala na bato ya somo ke somo neti banani naotanga na akombo te pardon na ba Michael Jackson tozala biso nyonso elongo tozika kaka me nga na ozika te nga na olimwa neti baministère Congo ndenge ozala na bango na lifelo tozalaka ebele tozala na bafali ekenda bongo tozala na batata bulo tika afali pone po biso nyonso tosala option moko c'est vrai oui nyonso bosala option moko bino mais soki nde oloba bongo notangi kombo tangi wana les musiciens en question ils ont tali ebouye mobali abwakama mobali mais yo pena ozobwakama oza mobimba na oyo eza mobali mais so batali yo bamona maki bomwasi pourquoi bango bamipesa naboya komibomba na ngai mposo na mibombi ya mokuba oyokanga sikono mobali na mbetu secret bima na ndenge mabe tikala milakisa mpo yo to bayokanga mobali na mbetu mwa baloba babiloba eza te balobake mwana biso asala yango déjà oui yango na milakisa na ngai yo bino tangi bena grand poete donc na lifelo bozala na bato tangi wana bozala na bato ebele donc bamadilu biso nyonso apart ye apart fali apart ye tozala suna nani toza ebele siko bamibali oyo bazalaka bamoni mobali asalaka hypocrisie oyo asalaka ne bulo baza ebele mpe ozoka nde bastara na bango nalemba surtout wana nalemba baza ebele ke somo nalemba baza nde mopiko te est-ce que mpe bamusicien mosusu oyo mpe baza na kini awa basala bulo me baoyeba te ke basala neti banani naotanga na bakombo te yo tuna makambo eza ya ngai yaya ezaka tosolola ti tosolola eza émission tobenda mpe mwa air po tokenda ntina oshite naobangaka ngai li obangaka te liki nga nayebi liki abangaka te liki asinya liki okota de nazena me boso nakutani na lita pardon lita bukaka liboko naokoka te showbiz option biso papa na mama soki lelo bate ndenge omona bapaster lelo bazosala makambo namonaki na télévision un paster aotinda baosala bavoice azolela bolingo na mobali moko bo aza déjà marié esalaki bato mbele balobaki comment un paster akozala kopo akendaka bimaka na mobali paster moko ya limité boye na otanga kombo te mpona bapaster soki paster abengi yo bosala cope est ce que paster ondima yo nde oteka deya forme oza de oteka deya apparence oza déjà babebi oza pede aolinga bima na yo to ntongo bima na ndako nini esala deya mauvaise aolinga bima nanga te mpo abikanga na mama monene aolinga bima abebisa nde mwa mobala bato ayebi vi te mpo abikanga da na timbela da vi olinga yeba donc ngai kuta kozwa nenga te olinga bima na mwa mobala aza normal mpo donc abende bamanaka nde bamakambo na ye oui ayebi ke ngai nayebi vi nyonso naluka ya mosusu napetele mpo nga nde singa mwa mobali soso sanga basi nabeta bamibali misusu tina bakati ya chambre oui mpo nga jamais bashopinga nga na vi nanga donc soki neti soki motu moko boye ezalaka bani ezalaka bapacte moko basinyaka to nini parce que moto asala yango nanu te oyo osola na ye mpo asala yango est ce que baondima facilement mpona mbongo ya mosusu basala yango mpona mbongo donc jenanga na vai na palais bengi yo papa bona lemba koto bagarso ebele basala yango mpona mbongo basala yango mpona ba iphone mpona telefone oui aosala yango kaka
lembo na nga mote ntango nalobaki lemba eziki epela moto yeke somo taki epela to ebele omo mpa garçon alati pantalon atie taille base yo bule mobali te fi lokwanga baza ebele bozo biso lobi na lemba bongo bandi na libo marché kuna somme ya mosusu lemba eleki ah bon po bango kuna batekatekate bavi sikoyo na lemba bamisusu bamizindisaka lokwa mobali me mobali te mwasi donc balukaka yana bato mosusu balukaka oyo non basala yango te mpo babebisa oui so oza esprit mokie balie oyo na montobo soko efi mokie balie oyo na montobo balie oyo babendi yo manaka balie oyo na montobo bafioni yo yo ozwi mbongo ozwi iphone apo bafioni yo neti nga jamais mabendanga bamanaka nanga mponga mona mami street ngai nabenda bato sikoyo première fois osalaka eloko oyo osalaki parce que olisingaki yo botama na obongo première fois ntango opasaka na rapport opasaka nango bandaki kobanga te atia pomade mobo wana ekotanga mbala moko nayokaa ndeka pasi me nasinyaki moto yango azwaka mpeka na nzela to azwaka na nzela te tofuni ti tii na shop na ye aza moto azwaka oui azwaka mbanda kosepela depuis naza mwa moke oui ndenge osengaki afio nanga naseli nanga borse oui nabungisa mpo banda okanga mabalanga akóma na niveau oloba balanga aya osengelanga tofana ndako mone menga soki nga banda okokana te mpo azala elo monene donc apasola ngai nakima nanga sikoyo nayebi eliki estce yo lelo estce banda obotama esi olinga chéri moko boye oyo yo mpo osala nde basalaka kuro nakoka te bongo ntango ozolobaki obota un jour comment tu vois nabota mpo nayebini na garde yango nayebini na protege yango systématique na yo mpe eyanduka te poani esalamako mombali kuti te bule tupele tosala ndeni fo biso mibale toverse oyebi te kekenda bongo oui boni na verse te yo ndoka overse poani oui ekenda bongo biso mibale toverse seke lo nanga esala nango kaka yo mwasi te yo frère mobali aya yo maintenant obotana donc ofana na mwasi mpe avandi na pale moko alongo to bilamba yo oyokana eloko te nzambe nanga mpo nolinga okomisa lesbienne forcé boye nzambe ngai moninga nanga mwasi tosala ndeti nini donc na biso ofandi na kati ya palin tofanda bakamarade neti mobali neti koko demanda aza na caméra wana les jeunes mariés so afandi na palin na basi base déshabillé effet eza normal ke afa yoka mwa nezalaka ke mwa batriki ezalaka nango parceke yo soki ofai na basi na pale balongoli bilamba yo mpa na yo osentir eloko te omona bango lokwa bakamara nanga namona bango bakamara nanga basi merci bato bozotala ngai eza bongo lik tokontinue mission na biso Sarah Chipamba Eltrona apesi yo bambote place ozali bon séjour na Brazza déjà nayebi ke ozokati ya Brazza lobi mpo kesa bacommerce na yo toyebi ke dans une semaine anto okutana lisusu Hidalgo atali mwasi nzambe apesi mbote na nga na JC Nduku koda kimbuta oyo eza émission enasali mpo toyeba quand même bapede bavivaka ndenge nini parce que baza bato baza na nature malgré eza mamu na bango baosala eza contre nature eza bango mo balingi basala yango mais bato boyebaka bavivaka comment mamu na bango esalamaka
yango wana lelo na bulaki na zwi boule na zwi ndusa na bina luka petit frère na ngai oyo namonaka monaka natuna ye nanu bavivaka comment mamango yela bango ne comment gu wana yela bango mbala moko ye omona azopesa bapoint de vie na ye bato bozotala ngai nayebi ke bamosusu ezolobama awa omona ngo lokolo ezogene bino mais eza réalité oyo eza na mokili kaka nda oti oloba awa ye te moto abandango yaya kokuta yango donc voilà lik est-ce que arrivé là peut déjà bayebisa ke oza possédé na milimo mabe poste nga nayebi ke naza na ngai yango te bato mosusu balobaka oza milimo mabe eza possédé bao balobaka na bayebeli te mpo nga mona yebi ke naza na nga possédé te eza option na nga mona mponaki eza volonté na nga moto etinda nga nasala eloko yango bokosi botika molimo mabe bato afandi esika afandi pardon molimo mabe makambo nyonso ekóma na waka molimo mabe makambo nyonso moto asala molimo mabe okoma ya volonté na nga moko poso na bina tika mosoza lelo na otika kaka lelo moto moko te otinda nga ke liki nana poso tika kipede ozonga mombali mpo ani molimo mabe bato te botika molimo mabe bato afanda okenda mpe église oui nabondelaka sambela mpe nzambe nasambela mpe nzambe nzambe mabe ayokaka bato boye ayoka bato boye te ile miséricordieux ya alimbisaka ne kaka parce que eza parmi ya masumu oyo nzambe pena alingaka ata mona yango bina oyo ozocontredire ye donc yasali makambo yo mosusu ozocontredire akendela na bondeli na ngai yaya tosambeli nzambe aprotege yo abatelanga apesanga bojui apesa bolusu na nzela nini nzela kaka bomwasi na nga okutana moto moko aza na mbongo abala mbama me okutana moto abala yo mais oza na besoin bota mais moto yango ntango abala obota nde non tika mwasi na nga na ndako nazwela mwasi na mwa ndako nafandisi ye na bombi ye comme ça koto na osala makambo na nga oyebi tike ejoue bongo des rôles non jouer des rôles oui ma papa na mama kote mosusu esidi ya babala ye abalana aza mpe na mwasi koto abala azobota mpe ma passe est ce que mwasi yango mpe ondima osala yango yo oza pede yo oyeba te oyeba te to tokutela nene ozindeli na makasi otikala koyeba te donc olata mpe na ochange forme otelemi mpe na ngwi olati jine obwaki mpe te mais oui kenda bongo siba oyo ebele nayebi biso nga mo ndeti kaka nga mo na préféré na ngai mposo na mina zambe nosala yango bo makasi saka nosala makasi otikala koyeba te opréféra osala nini na vie après à part boulot ozosala oyo ezomona ngo boulot na préféra nazala femme d'affaires homme d'affaires noteka imobikana ekenda na esi de obanda déjà kosala yango po otekaka déjà à part plan otekaka sonki otekaka mpe na bafille na bafille sala commerce ya bafille ekenda bongo atekaka mpe na bafille otekaka bango ndeni so na posa fei bisinga na propose yo bombelinga combien na ye l'office tous les races afi oloba naza na bango donc na telefone otyaka mpe na bastati oyo oui ekenda bongo mais bafille yango bana baparent te baza na parent bongo nini naza parent te ngani yabotama na nzete so bapesi ye mbongo bokaboli oui yo koto mobali opesa ngai ye mpe kuna so awuti yo kuta fo kende olibere nga nanu ye mpe so awuti makambo na ya libere nga ekenda bongo so redefini na $100 ofi apesi nga $30 oui me nga koto na panzi na nga ata makolo te namoni ata pasi te me na zwi seke na ana iko na oza na agence agence te mpe na bafille na ngai agence ya bafille oyo otekaka meyebike bakangela yango okuta na motu moko mpe aza moto moko bakanda mwana na yo otekaka bongo omona kabia kasi yango wana bakangela yango nakendela puzo boni natiki yango te eyende kutu oui nakimisa mwana bato ya colonel ndako bana ndako bana mabe batoboka ntina zolo bana ndako pardon
Donc on a l'agence au tega ba fi anza mais c'est que ba petit na biso na ba parler faut que bara au tega bana moi na ndako amona te bosi mwana bino mo miteka ma déjà aluka jenga c'est mo ko miteka ma na ye est-ce que vous musala ape mabe au tega muteza lisumu ko teka lisumu donc ça troc ya ekenda bongo yo pesi mo ekenda bongo bapesi bafuti yo oui ekenda bongo yo na mona wana ba fille ebele botambola atambola na ekolo ba fille so na che mupiko eza muke funa chande ekolo parce que bato po ba musu bazana na photo wana baluka ba fille est-ce que vous soulana bango mona na ka soit numéro pesa oui numéro na panzana surtout na Facebook kana ta mona na posta ba fille au moins mibali ba okabwa na nana besoin pour nga bimisa te ba Nicki Minaj ya Congo moi pe moi si tala kiki dans $100 na $100 vous aurez on doit te bo ba jeune toujours on laisser payer na mon tambo mais ani kana mafola non ça te pour ça ba fola kana ta ki orodi na wenzi 3000 francs na wenzi cop 3000 francs ka ofia zana o oteka $100 ka o wenzi pas zana on c'est que o wenzi dona ba musicien otanga de komba moko na ba pasteur bimara na sango c'est pas frère en Christ otangi te ozo banga no makam no banga na makam mais parmi ba pasteur ebele oyebi ba tebele ba pédé na ba pasteur nga yebi pe ko na fin na vie na nga mo boye pasteur mo ba benga abengi pe akona appel na WhatsApp ke abengi pe na WhatsApp ko na poso pe ba ya ke belé sur na église na ba bakisa me ba ko me belé wana pe na mona ke pe ndi lobby Nzambe ngumbuya nini opesa bosa ba wa banganga toni wana ke papier vient na ngai vient na Clémanger Abouba na Lyondo mobala mbinga mobala copine na Angela donc pasteur abengi taka degré pasteur on pas yebani merci beaucoup bozaki belé ba propos à tenir eza ko engager yé ba tozotala ngai na émission o ezate po blessé bino et choqué bino ezarara ezofongola bato bayebi te bayeba mamususu parce que mamebele lobi awa alobi makambo oyo mosusu bato bayebaka te bayebi yango donc biso toza wana te po to facilité bamakambo eza mabe toza wana mpe bato bacomprendre makambo mosusu oyo elekaka na mokili donc biso toza wana mpo tosala nyonso apesi mbote na wana Karine Bukiata elle trône na mwasi ya ngani ya papa mabanza bambote ya trône na bino place bozali apesi mbote na ngai na Fada Nzazi Mambu elle trône na Fada Nzazi Mambu la fantasme fantastique toujours bambote ya trop Hidalgo Watalo mwasi Nzambe nabosani te nabosani susu te na lobi Dada Mbouyi la tigresse, merci beaucoup. On a fait une na chancelier Ngadi, à tous dans la maison, il y a chancelier maison la grâce. Toujours chance na chance. Oumela, on a fait une na Nana Djambi Ndokutu, Pamela Missia Moupire. Tomi na souka émission biso, lik Tomi na souka. Na eu que la première épisode, pour ça la deuxième épisode, pour comme un peu la troisième ou quatrième. Batali biso basé belé. Il y a tout ça ba monio mabe. Na propos tenir bamsusu bazo comprendre na eza ndenge lobi eza ndenge na obotama bongo pona bato bamoni mabe na bato basepeli na yo quelques mots de la fin quelques salutations soko opesa pe numéro ya téléphone opona bato baluka ba benga yo ndeti nga mutu amoni nga mabe etali na ngonga ete pa biso kuda bamona da mabe epa biso peza ko ndeti nga eliki bamona mabe na chwa bango tetaka na chanda kumba te seke na zala kanga mono nongo mabe na pesi mbote pa mama na nga Kati Engo Bokako na pesi mbote pa camarade na nga Angela Mozama mwasi Nzambe na pesi mbote pa camarade na nga Shasha na pesi mbote pa camarade na nga Plamedi ya bino yango est-ce que question souka est-ce que maman
na papa lelo so bamoni yo so okutana bango boye na kati ya ndenge na kati ya palin bazotala yo boye estce oza sire basepelaka na makambo osalaka lelo nayebi te bota basepe te nde na otika oyo otika no te ata basepe oui yo arrivela mpo osali kopo ozwi mbongo oyebi opesi papa na mama alepe na papa biso tosolola te osola te na papa na mama biso tosolola. Merci beaucoup de remis sur l'émission. Nous avons battu l'émission pour commenter, pour partager. Bamba lobby pour ça la commentaire na bino. So ils ont un conseil pour pesa ngo à autant on va conseil na bino. Numéro de téléphone 81 32 57 562. Numéro WhatsApp 85 14 59 339. Ce que vous avez besoin au pesa conseil, vous avez un numéro 339. Mais ce que vous avez besoin il y a comment la commentaire quand wana il y a pas autant de message na bino autant de commentaires na bino et que ça la bien. On a bino to suki awa, émission les gars qui to comme TV za mingi ngonga. Tout dans la bino très prochainement dans une autre nouvelle édition de notre émission. Bye bye.